Merci mama journaliste mama Fallon na sepeli mingi na ba question ayo na zongeli lisusu makambo ya batu ba vivra kana mai margene na kuya kusukisa na makambo nzete posa batu ba yeba fondation nzete wana tobo ndela kama kashi ezana batu mingi sokio zuye tombo toba salio ba devieyo na mokilioyo bakeko teka yo na mai to ba keko chao na mai batu wana basala bapomba sala misala marke na marke au batu ba okufi batu bazole la yo batu bazolu kayo me nanzo toyo dengo za viva batio na sema mabele me kuna uzo vivre na yo uzole yeba na yo kengana utana mukili oyo jerikota vivraka ba meminga na sema mai au batio deja na mort au au sana mort ke vivre bakundi batie kulusu ndenga ba ceremonie sala sale maka o vivre na yo ke na yo kuna Denge pena lobakala na fwa paseke au kokufa ba memio na Equateur ba memio na Lunda North na Lunda Sul to ba memio na Mikilo Apoto koto okufi okufi penzo kufi mena nzoto ka kandengo zali okepe kuno bali obochi pe bana na mukilio pe chikibana nde yango esenga makanzambe sokia zotinda biso tozala na bolingo mibeko misala to lingana to sala misala toto sa oyo nzambe alingi poke ozwa etumbu wanate donc tozana batu bazana capacité na monde o babengi na monde de ténèbres to na monde spirituel akozwa yo amemi wa keko chika yo bishika wana okoluka libala okobala te okoluka mobali mobali akomona na te okosala boye okosala boye to kokende koteka okosala commerce okosala ki journaliste donc makamu nayo mwa Simba ezalite donc ba chance mususu za daga kukangamana sea mai Nezana batupe batambula kokomo nazo tambula nazo toyo me ofodi care ba chance na yen nyonso za bloke na mai to na sea libanga to bachango na nzete donc mama Faloni monde zana makambo mingi na kikongo to loba kanshi mokili oyo na sea mai nchamaza donc na sea mai ko kanisa teke yo kaka ozo vivre kaka na sea mai pe batu bazo vivre batu bakenda ka batu bazonga ka okomo na pe mobali ayeko linga yo ndenge ka batu bazala bilinga linga okeko kuta na oyo mwasha ya kitoko momi momi a bien nzoka momi wana vivra kana yena sea mai kome pe akoya ko detruire vina yo makamunioso amemi tope sokio lingi amemi wa tena sama mai bakeko vivre
nde babishika wana tobonde la makashi pashike milimo wana batu wana batambo laka nde bamona na kaboi penza la chinzo to mutumea vivra kana ye na mai Fumu, mwa mutune ilingai, bon ndenge lubike na kati ya mai batu bako vivaka ndenge bana bako sokola, bon biso notama to sokola la mai zali na mwa bete te kosokola ma, na mai ezana mibeko to sokola bulumbu te pashike batu wana bazana mai soki amoni bulumbu na yoto nzoto na yua sepele nango na butwa koyana aye akoyela yo yango tina bapikisa bizoto yango wana ko bwaka mai ko bwaka soi ko subela na mai ko sala toilette na mai na mibeko na bisoko sale langote er mususu batu mususu basala ka in semaine de semaine sala ka toilette te okeko sale la toilette okeko babe sele shika ba babe sele ka yote yoko kanisa za maladi nzoke za maladi te batu wana ndeba sepelita le bakangio banzela wana ale mbongwe ko kende sacrifice na batretime ko sale manini tolala kabulumbu te to makambo ebele to sanango donc na mukuseto kokene na mama na likambo batu au nioso bazolanda biso na zongi na kati ya mbanza kongo shikoyo eshikanze te shikape botike batu bakufa ka batu bavivra kana mai batu bavivra na se ya mabanga babibuele bambisha mai bilo kwa mark na mark evivra kakuna jour to kolobelango biso to sala ba visit mikolo ebutiko leka na zalako tambola na se ba grot Tina nini iko tala babilembo oyo bakoko batika na kacha mbanza Kongo wa viro ya mbanza Kongo ngainde na zalako tambola donc ba image mususu bokolanda ngoto na kobua kango ya partir ya mbanza Kongo bo tala bagrochi otokotaki nini na nini ezalikuna meto zolo bela shikoyo oyo makambo ya mbanza Kongo oye salike batu bazozela pona nini toloba papa kende mbanza Kongo pona nini papa kenda ki Brazzaville papa pe azopesa ba message ya mbanza Kongo na 1976 na kati ya nzete ya yalanku batia mibeku na bakoko na biso kena mbanza Kongo soki bazolo ba mbanza Kongo donc ezali ngudianshi o ya royaume Kongo shi kama bota nyonso euti shiko na mbanza Kongo soki to baby shi likambope partout dans le monde be e baby soki na mbanza Kongo to bongi shi likamunyonso pe na mbanza Kongo e bongi ndema kamunyonso bebela na mbanza Kongo eko bongela pe na mbanza Kongo Na 1976, mibeko bakoko na biso batika, mutu ako kufa na mbeli te, ako kufa na aksida te. To mutu ako boma moninga na lisheti te, to na njete te. Mene na ane wana, soda efenela na kacha nzete ya yalanku, nde na lumbu yoshiko pashke nzete waneza na kacha lupango ya mize ya mbanza Kongo. Nde ayakiko beta muninga na ye masashi akufa kina 76 entre take ba mama ki mpa vita na 1701 nde bakanga kali kambo wana ya komona ke batu bazalako kufa na minduki batu bazalako kufa na ba aksida batu bazalako kufa elufalo wa sungu nde bayakiko kangali kambo wana ke makila kaka ekotanga na mbanza Kongo Tona royaume Kongo, ezali makila ya mutu ya zalike aboti. Toya ni ya mababomi ni ya manabango makila itangime. Oya batu mwaye etangali susu ezate. Donke mutu akobo mamutu na mbelite, mutu akobo mamutu na mundukite. Makambu wana batele melaki ango anjerale oka babenga baksida. Ndeba kangali kambu wana. Me, natawano na zolo bana septasisi, moningali susu ayaki kobo mamutu. Tilelo oyo zomona na kacha mbanza Kongo batu bakufa kamingi na ndenge lisusu nzete oyo kuesa kie tape le seti le duzu na baduzer onze onzer duzer mukonji lisusu akufa kina mbanza Kongo ya sante donk na kodo lo badimistratere ya teritwari ya mbanza Kongo chef katendi abela kite ayoka kinzoto pashi bame maina hopitale bari ya nimeye akufi Shikona bukoko na bisoba sala kili susu lembo afaku tu ya kufa mema kambu wane landagaka. Yangope umona kasoki makambu na mbanza Kongo zo sale mabakisida makambu ya mabezo kota. Kaka na demi la diseti tangu basala kilembo batu babandiko kufa. Jurne moko li susu truwa. Bakufa kina kisida bambeli bache li susu muninga mbeli ekoti na tolo eyeko bima na mukongo. Truwa li susu. Apare aksida oyo na lobela ki ya kaminyo rafe katre oye bomaka li susu truwa. Le memi juru li susu truwa persone kenako kufa na mbeli.
Donc makambo wana nzete wana eza nzete ya lise kite. Shikoli kamo na biso ya biso batu muindo ekangamaki wana. Poke biso batu muindo toza la libere mama. Na loba kito salakie misho na papa Jimmy. Awa na kamba na 2018. To chikeli mokili ate 2021 bandeko na biso ba politisye ba mangomba mususu bo sala ba priere ba aleluya ba nini ba Jesus Christ azaliko ya makolweza na nzela. Mekime ko sala kaka. Tangu bisoba nkumu tozo sangana na papa Shimo Kimbangu kiangani. Ye azana liloba oyo tokanga ba Kongo misatu. Likambo wane taliba ministre te. Etaliba parti politique te. Etali katolike te. Tala likambo na monde. Soki papa ye na mbanza Kongo ye na ye. Bako yamba ye akofanda na ye. Mesoki ba yoki ka papa Shimo Kimbangu kiangani. Aya nde makambo ebandi ebele bele. Bakale bandi. Pona nini? Tomoni papa Shimo Kimbangu kiangani na 2018 alobike rene ya Jacobe esili ba mikonji Angola mikonji ya Brazzaville ya oyo bazalako ya visa vina oyo ba zalako ya na secret balobi ah bazalako zonga lisusu na ma, ba mikonji ya Mangomba na bisoke papa chikela biso disusu ta papa lobike oyo za ta ya izawu donc balingi ba continuer na system ya konioko la batu. Basha nje bazo shanjete. Boti kabiso totambo la muki. Nana loba kango na misho wana na papa Jimmy. Na lobi ke. Antuka. So kito zui ba prejida lisusu to chikita. Ba konza lisusu bamboka. Shanjeme ko zalate. Pashi lisusu kwa bakisama. Shiko na tuuni bandeko. Banda 2018 wana ngana loba makambu wana. Vina biswe shanje tozo kende liboso. Tozo kende liboso te. Yami bale, soki tozo loba boye, nda kweza na kacha mbaza Kongo na Royaume Kongo, oya ba mikonji, soki mukonja fandi, alati bilamba na ye, oyo jerikota alati te. Mesha mreza kuna, ati lelue kanga mavedirke, toza na ba mikonji te, ti Royaume Kongo ekofanda. Soki botali na machesha pitre 6, verse 9, ati duzu, notre père kiyose, tatanza mbeo likolo, kimukonji na yue ya, nosso Deus, que o Pai nosso que esteja no céu, santificando seja teu nome, teu reino venha na terra. Quer dizer, que mukonji anzambe, oi tozelaka, oi kushilisa makambo nyonso, nano efandite. Meto senga kango mechifua na libonde litongo pokwa ki mukonji anzambe, eya poke makambo nyonso oyo, esila. Eko sile la wapi eshika mususu te, eshika na mbanza Kongo, eshika wanande. Tata Shimo Kimbangu kianga ni naba nkumu. Naba tuwa bako landa ye, ndeto koloba likambo wana. Naba parti politike, naba mangomba mipaya katolike, mishioni, ba mangomba nyoso tu wana. Ezo bundisa biso, ezo sala biso pashi. Eko sala nini bazongi. Kozonga na bango biso toko sala nini, tozwa independence spirituel. Tolongo na buumbu ya nzoto ti ya molimo. Leta na biso ya bashefi kuchimie zui plasi, nzambe na biso oyo nzambe mpungu tulendo se papa Shimo Kimbangu kiangani. Azui plasi, muno kweko chika la moko, ezali kikongo. Wana nde kime kwa na mukili mobimba. Bamindele shiko na tamwa na biso toko bima na buumbu, bango bazongi na buumbu, bako depandre na mutu, muindo. Ndeso kito zo bubunda wana, nde mabepe na kuyina na ekolongwa. Nda iswe kwa ya toko lala pongia 3 juru. Poke nanzoto kaka ndengeto zali, ngai papa Jerikota, natika mama Faloni, asala, atombwa, makende liboso, motema nangai sepela gate. Biloko wana poke longwa, mwana muke, neti ndengena zawa papa Jerikota, mwana muke makambo wana, makambo nini azuila kango wapi, wana ilikambo wana ilifale ilikabo nanga. Donke keto wane kwa zalali susute. Okomona mwana muke azo kumba kaminyo, ye akota na garaje, diza ye baka kukumba te, ako zalaji alu. Mutu wa yekoli musala na ya azo kende na ya azo sala ba imisho na ye mbasu. Donke makambo wana nde papa lingango lisusu teba montage makambo ya mabe na mokili makambo ya mabe. Donke eloko tozo mwona bolingo lisusu na mokili ezalite. Eloko ezui plase ezaliko inana. Poke mutu muindu azo onge shika wana. Toloba kana kikongo vana tuadila uwi kivasa ale mkutuanga angangu. Eshikato liela miele mayele ya muto chikala wana. Donke toko lala 3 juru pongie kozala. Na pongi wana nde mutu akobosa na makambo ya kala tozala kina ngoya koyina muninga. Mayele peo ya kokreya kosala babiloko ekozonge la biso eshika wapi eshika mbanza Kongo. Yangoto enshishtaka
Batwa leka leta, batu nyoso bachika biso libre. Bachika papa shimo kimbangu kianga ni libre aya na Angola. Ndenge atambuli na Brazzaville, ndenge azotambula na RDC, ndenge pia kotambula na Angola. Biso toko kende na ye, toko tambula na ye bisika historike, shika bakoko bantambia Jeji Kriste zali bisika, bakoko Adame shika, makambo ebele bachikela biso. Nanga moko na zana charge wane sala kanga pashi tangu na zobi misa. Mama Falon, ndenge moni kaye oye za, mutu atusha kiango kaye oyu. Memutu wana, ndenge lobaki nzete oyo linga ba pesa yo meko yibate nzete oyo ezana pouvoir te mesoki oyibi okukutana mesoki na pesho shimba na yolala nango tambula nango malamu bakabela yeloko ndenge tozoloba Afrika ezamo kilina biso mo Afrika Afrika ezali ngudi anchi ya mbanza Kongo shika biso nyoso to uta to lingi to tambu sa mokili na lolenge ya papa Shimo Kimbangu biso tozala transparent. To tiki tan ebele na ba politicien ba parti politique tango lo oyoki parti donc ezali ko kabola yo za na parti songolo ngana za na parti entele mwana tata moko mama moko mwaibo yokana ezate kaka polemique mena tawa na parti ko za la lisusu te to ko za la ini to ko za la bumo bumoko tango nyoso to zuye dependance na Angola na 75 na RDC na 1960. Nani ako yako lobake Angola na RDC? Tozaba na tata moko, mama moko, ba frontiere fongama. Toke na biso na Brazzaville, toke na Gabon. Metozo lobake, tozana relation diplomatique. Esala kabiso pash. Ba frontiere wane kolongwa. Pash nyonso wane koshila na mutu moko ya mokilite. Mokileza na danje. So kito chike liba ngoli susu tan. Toke nde kulumbi imbite, tofongola likambuani. Ezana ngo jie ya muke. Jie ya muke kaka. Depuito bandakie misho tanta likambuani shilina ngo. Papa Shimwa lobi. Bakoko bayoki mungongo wana. Bawe ibisimbi obazana mai bakotosa aliloba ya ye. Soki katolik. Ndebo kumona ba evene mabatu atembe. Boza lana tembe ne wana. Oya zo ndi mateke mbanza Kongo ezana nguya. Abu kanzete kuna. Ake ndeko longo la likasa. Shiko etape kwe ya kilisusu. Boye mi makambozo kwe ya. Chikanze lefo nguwama. Biso nyoso. Toza na papa. Nanzela papa Shimo Kimbangu kianga ni totale la makamu nini koleka na kulumbi imbi. So kibo force kakake. Ako makulumbi imbi te. Nzambe pa kola kisa makashi na ye. Kala mingi tenze te kwe ya ki. Boli nga lisusu teke. Etape lisusu elanda na kokwe. Kokwe ya. Donc nzete wana soki moni makasa elembi ezo kweya kweya ekosala makambo soki etape kwei makambo minene lisusu ekosalema ekweya kilisusu makambo peko kweya lisusu ya mabeto ya malamu yo ozaya kobonga mandenge nini okay. Donc misu na biso mama etali na mbanza Kongo eshika wana eza très historique tangu nzambe ya kelimo kilina ye asali biloko na ye achango na sea mabele. Yangope biso bankumu tozala kairi msusu lifoko kota na groji, lifoko vizite mabanga, lifoko tala eloko wana ndenge bakoko bachika ngo banda wana tele ezana ngumari kona. Yangu mwona kairi msusu tambula muke muke na kena mbanza Kongo. Aba tushete biloko mingi peba mindele ba memi, biloko msusu kena demi la treze, biloko msusu ezo kendeka kachinde nge tozali. Bon, ba nsenyema pe aleke ba shanje ba nsenyema, batu ba yeko la bukoko na biso, makambo na biso ya kitoko. Batu bazoke ndeko fenteke wa Abraham ya zalaki na Irzayele. Batu wa bazana muwaye batambula ba Irzayele, babiloko wana bazo muna ngote. Luka papanku mujerikota. Komana mbanza Kongo. Ebele bazo yaka. Afuti chikina ya uti Luanda, uti wapi, uti France, aye. Aye komona nananga na tambushi ya saliba video na ye ba msusu bazwi ba arkivu na ye abombia keko salaba livre na ye. Ndeso kyo lingo ye ba shtuar na biso ya Royaume Kongo. Na ba ndeko na biso ba mitungi sa makangana za mungala na komande nge nini na bangala mama Faloni ngana za preza. Ndenge ba msusu ba ya na bandibu ba msusu ba kenda ba yombe ba msusu ba kenda Brazzaville ba kenda Kamerune. Donke papa Jerikota. Matondo mingi. Je suis sûr. Vraiment.
na kokoma kishia sala tangu na kozonga lisusu voilà. Parce que mikolo za lisusu mingi tena za lawa na RDC voilà. Mukolo na koshimba kaye oyo moni journalista tuninga mutuna na zoko kate na shimbi kaye oyo nena kofongola na kopanza me pona balandi na biso mama faloni nzete wana ndenge salie fewana na lobby boy ndoto kaka na lota ki papa shimo kimbangu kianga na ke Brazzaville azui makolo aya. Me ala chichi ba mikonji nyonso ya leta na ya lingomba basapatu. Me basapatu ala chichi bango ache bango mabanga. Mwaeba tambo la mbangu ezalite na sukishi wana. Matondo mingi ezalaki bongo a emisyon na visoto lobe la mama mwilu. Koka bola boyebi na ilongo na mfumo jerekota. Tokuta ina mikolo ezaliko ya puza la bronche. To sabone pe to partaje to panza sango pona kote ya baye o bazali nanu. Nakati nakolala bako wako sosolika mbatata kimbangu. Tokuta ina mikolo ezaliko ya botika la maramu.